Mbote na bino ba ndeko eza ya bino mama Henriette Kilumbu Shembo na pesi bino mbote na ba amoureuse na ba amoureux oyo ya ba recette na biso ya ba histoire vraie ya ba conseil bino nyonso bokotaka na ba Facebook bokotaka na ba YouTube mpo bo soutenir baninga na bino topesi bino merci merci Nzambe apambola bino abakisela bino mpe oyo mpe bozangi lelo toza na elubu na biso ya soso ya makasi Soso makasi ya kotumba mais avant ya kotumba nakolakisa ndenge nini nakoki kosala po te nayeba kotumba po te ba gout eyeba kokota na kati mua ba gout ba spice pe ebebisa pe gout ya soso te. Bandeko batali napesi bino ba mbote mingi lisusu ok tobaki mikolo nyonso tobetelaka sete avant ya kolamba mama yeba kotia kitambala na mutu na yo yeba kotia soki oza na kitambala te tia ata chapeau Mpo ekozala pasi mpe mabe mpe soni moto soko azolia eloko ata mwana ayoka suki na munoko abimisa suki yango boye suki ya pembe suki ya rouge ayoka suki na kati ya atala azotoka boye amona suki na kati amona suki ekweyaki na kati eza soni mingi donc ava kolamba eloko nyonso fo tomibongisaka bamama totiaka chapeau na biso to Totiaka kitambala na biso na mutu avant ya kolamba. Bon, napesi bino mbote bino nyonso balandi batali. Lelo toza na elubu na biso ya soso ya makasi. Soso ya makasi na biso yango oyo avant natumba yango tokotokisa, tokotia mwa biloko etoka moke nde tokoya kotia yango na moto toyeba kotumba. Soso na biso ya makasi yango moto nyonso ayebi soso ya makasi, soso ya mboka. Eya soso ya pete te oyo basi babeti-beti batonga. Na kati ya elubu na biso tokotia poivron, nakotia celery, nakobwakela celery, na base boyebi celery, nakotia feuille de laurier, nakofina mwa citron na kati mpo eza ya kotumba. Tobaki tozangaka citron na cuisine te ba mama. Tokotia matungulu, nakotia cube magie moko, mwa muscade, nako pilipili ya poudre soki mpo olingi kotia okotia, mais nakotia te mpo nayebi ke soso bana balingaka mingi, nakotia te. Na biloko mosusu bana baliaka to ya mboka na biso natiaka pilipili. Tokotia mpe tomate concentre oyo tomate ya kopo, boyebi tomate oyo bien na Congo batekaka yango na bakopo, biso awa batekaka biso na baboite oyo. Tokotia mwa njinja na biso oyo ezali awa. Tokotia mpe nani nalakisi te, tokotia mpe mungwa na biso. Soso na biso ya makasi yango tosokolaki yango kitoko mpenza yango oyo. Na kati ya soso na biso oyo, na kati ya soso na biso oyo tokotia ndembi mpo kaka epesa solo, epesa solo ekota mpe na mikuwa, solo ya ndembi ekota. Tokotia celery, celery na biso yango wana bomoni yango na kati yango ya mike mike te o, na kati yango ya minene, na kati yango kaka na maboko pampa. Tokotia mwa feuille de laurier epesa solo, topanzapanza yango epesa solo. Tokotia mungwa na biso eloko kotumba mpe bongo ekota mwa mungwa na mikuwa ebandi yango nde tozotokisa mungwa wana ekota ntina mikuwa gu wana ekota ntina mikuwa. Tokotia eloko babengi njinja, tangausi ebongaka mpe na nyama soso ya kotumba. Malgre etikali moke te, totia yango nyonso. Tokotia mpe muscade, muscade mpe ebongaka na soso ya kotumba. Muscade na biso yango wana totie likolo. Tokotia cube magie moko, cube magie moko na biso yango wana. Tokotia mpe matungulu na kati, tokotia na kofina mpe mwa citron wana. Tozongisa citron te, etosala biloko ebele. Citron esalisaka biloko ya kolamba, esalisaka na nzoto, esalisaka na, na, na sante na biso, esalisaka na biso sante na biso, esalisaka mpe na nzoto na biso ya basi, makambo ebele. Citron eza eloko kitoko. Citron na kati ya elubu na biso tokotia tomate oyo nayebisaki bino yango oyo. Boyebi tomate oyo bien na Congo tobanda kosomba yango na bakopo. Awa nasaleli tomate ya fruite te, tomate ya mbuma te. Ntina ya tomate oyo surtout na biloko ya kotumba neti soso, ngulu, nyama, botiaka mwa tomate. Tomate oyo eza mpo epesa couleur na nyama. Olie soso wana ezala kaka pembe lokola elamba ya pembe, ezala mwa rouge ntango kotumba yango esala ata mwa couleur. Nde ntina nango tozotia tomato ekoki boye. Nsima nango nakozwa nakotia mwa mai neti eza soso ya makasi, totiaka mwa mai moke etoka. Soso eza na mafuta te, nakozwa mpe nakotia mafuta. Bandeko, mafuta wana ekotikala na biso ntina suka. Ntango mai ekokauka, tokotikala na mafuta. Mafuta wana ekosalisa biso mpona kotumba soso na tomate wana. Nsima na yango, bamama, totie soso na biso na moto, topelisi yango wana. Bambote mingi na Nadine Bola, Papi Bola, famille na nga Shemo bambote, Omoi Angélique wanga motema, famille na nga bambote, na bana na mobali na bino nyonso, bana nyonso ya Irlande, moya kotanga bakombo eza te, bana Pef, moya natanga bakombo eza te, leki mingi, bana Melbourne, Tasmania, Brisbane, bana Italie, bana Madagascar, bana Oshingo, Tolubefu, bana Kananga, bino nyonso bambote, mbote na bino betwabwe, bana na biso nyonso ya Bukavu, Goma, jambo yenu sana, habari yenu, bambote, mbote na bino. Ok, bopesa ngai 10 minutes mpo soso etoka, ebimisa mafuta oyo natiaki. Ekotikala kaka na mafuta na tomate. Bozomona likolo wana, soso wana ekochange, ekokóma mwa rouge. Mais ntango tokotumba yango sikoyo na makala, bokobolola soso ezala pembe. Soso ekozwa mwa couleur, eza neti moto aza mwindu, atelisi, sikoyo akomi mwa pembe. Nde mpe tobongisi nyama na soso na biso wana. Yango wana totie na moto. Ok, bye baninga na ngai, opesa ngai 10 minutes, tokokota na volume 2. Bokomona ndenge tokotumba yango na makala, tokopresente yango. Ok, bye, mbote na bino nyonso, see you.